bem, povo de Deus, sou a irmã Madalena Miguel. Tenho a honra de vos convidar para o nosso concerto. Dia 31 de outubro, le 31 le 31 mois autosa 10 mois. A partir das 14 horas, On a journée moko ya action de grâce. dia de celebração, dia de festa para o louvor do nosso Senhor. Na bairro na biso ya Sapu, na balabala Ana Paula, pembeni église ya louange. E para aqueles que vivem no Golfo 2, alguns vivem no Avocume, a referência é a mesma. Apanhem táxi do Golfo 2, vão descer no Quimbango. Quando chegarem lá, vão apanhar táxi até que vai ao Calemba 2. Vão descer na direção da Ana Paula. No salão Mamãe Elissa. Surprise ezebele. O balingaka, ba dore nzambe na bango balala, tokolala. O balingaka pe batelema bakotelema, o balingaka pe babine na nzambe. Na ndenge nyonso balingaka mukolo ngwe kozala. Venham celebrar conosco um momento muito importante. Kozanga te, eza nango fele. Boya tukumisa nzambe. Que Deus vos abençoe. Deus abençoe a todos. Amém.
yango tolobi Yesu azali molongi pour la biso yango tolobi Yesu azali molongi pour la biso Jésus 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 tolingaki tobetela bino mwa banzembo ebele batomoni mwa ta eza te monanga mwa mokie ya albamu na biso eresie mpona kokumisa nzambe amene amene vraimen nakomisi nzambe na présence ya moko na moko nzambe kaka koyi kosala makambo boye nzambe kaka koyi kosala makambo boye tomonaka bato mingi apesi mpe bato bainvitation bato mpe baye te tomonaka yango Yesu kasi merci nzambe yo koki kosala kaka makambo boye Jésus alléluia. Oh Yesu oh Yesu Jésus Jésus activité oyo eleki ezali mpona papa na biso oyo chef ya culture ya bayembo na biso ya sabu na mapambola o papa nikizei amen Jésus ezapetete Yesu kozala mwana na Yesu nzambe na ntango oyo bazali na bisika ndenge na ndenge bazosepelela na ndenge bango balingi Betete, betete,
care oyo esalama na nzembo oyo na studio moto asalango ye yo mama Vivienne nzamba pambola yo na mosala kitoko lesis toza na yo loko halleluya koyemba sikoyo boyoka moko eleka bino lokola mopepe te eza na maloba moko ya makasi bandeko oyo boyaka na eklezia mpona kotonga kaka baninga mpona kolakisa kaka bilamba botika bosala nini bomongwana bandeko boyaka na eklezia mpona kolinga kaka basi to mibali bosala nini bomongwana bandeko boyaka na eklezia mpona kokontrole ka mate ya bapasiere bosala nini bomongwana nakoki kolongola te nalongola
lelo mpona lelo Jansi bana nzambe baleli biso bana nzambe baleli biso alemema biso tobine na kolo na biso Kukoka bansembe beleza kuna lelo tenza mukie